Neti nalingi yo, bato sikoyo bayaka koprofite na kina évite na nga. Omoi bakomosa neti genre mpo nga nakola, bakamara bavuka nga, naza kamine bomonaka be bavuka nga, mais bacamarade na so tobuni, nabetaka bango. Camarade avuka nga, mais so tobuni, nabetaki, naobeta ye, mais kaka mpo aza monoko, ebi koloba, ebi moko place bamo. Nga nakoka koloba te. Nga momona nga nini naoloba bo. Donc koswana mpe kofinga ezala dile na nga te. Omoni, nakola mpena na koswana te, mais bitumba mpe ane nakola nango, bitumba nabundaka na nga, mais mpo nakóma na niveau wana, nazala un peu large. J'ai connu Ruth Beauté, asalaka mafuta na ye, akomosa mapamela na bana, osala mafuta moko e mapamela eka ndenge ezalaka. Moto aza na baprojet na ye. Ruth mafuta yango te, nga Pamela na otombola telefone na nga, na obe basera na na Cholet. Cholet eza banlieue ya Nantes, bato baa na France bayebi. Donc na province mpena kuna, baseye wana na côté wana, toswana Ruth. Ruth atindelanga mafuta, elongwaka Suède ti na Cholet wana kuna ye Nantes te, na Cholet. Nga nayaki kobai na ye, naose rappele même ex nanga kuta pakola mafuta Ruth basera to naopaka mafuta Ruth, mpona naopaka mafuta moko boye enauta Kini na ndako te wana, naopakola yango, nazosangisa yango, naopakola mafuta wana, nasokolaka na mafuta ya, nasokola na savon ya Ombia. Nazikaka elongi na niveau moko naokóma pembe, me naozika. Soki natiki mafuta wana, 2 jours après nayindi, nakomaka mabe comme pas possible. Alors Ruth, nazalaki kobai na ye, nayebaka ke nga mafuta Ruth bandeki kosomba à peine. Nga nanosomba mafuta Ruth te, nanosomba te. Koma bana ntango mapamela, faut somba, il faut somba, parce que moni yo faut pesaka coup de pouce et tout et tout. Nde akomosa mafuta na ye. Lelo nde bomoni akoma Ruth Beauté. Totya mpe mwa bapilipi, baingrédient mpe quand même ya baépice na kati ya eloko na ye, genre que on a fait quand même aussi de publicité par rapport ya mafuta na ye. Après nde na yo komonaka ye kokangama na Aria Chou, et je vois aussi ni tete bazoswana, mais azalaka quand même na reconnaissance wana de savoir que motu asalaki lelo akóma mpe na mwa force mosusu. Lelo Ruth Beauté eza Aria Chou. Côté wana to tenir rigueur na mwana bato te, andima yango. Alors natali bavideo eleki leki awa, natali niveau bato bazodestabilize mosala moninga. En fait, moi, je suis pas là pour parler de Ruth. Nga na yo naokotama baRuth Beauté na baAria Chou nde bafingani bamibali na bango te, mpo awa ekoma lokola internet, hein, réseaux sociaux ekoma lokola OFPRA, ekoma lokola je sais pas, place moko ya justice oyo que il faut oya koya koexpose makambo na yo. Makambo ekoma confondu, tozoyeba te. Na basi ya mabala bakomisa internet lokola place moko boye oyo naya nango mpo bato bayokanga e mosusu bakosunga nga, or koye na libulu. Omoni internet oyo, ntango biso tokotaka na ba 2014 na lelo, c'est pas pareil. Lelo bainternet ekoma, bato to bakoma bastar. Bastar ya baTikTok baza, bastar ya Facebook mpe baza, bastar ya baYouTube mpe baza, baréseau sociaux ekoma ebele. Donc biso ntango tobandaki, ezalaki beaucoup plus YouTube. Facebook ezalaka nango, mais c'était pas, voilà, ezalaka YouTube ampleur, ezalaka mosusu, ezalaki boulot boulot. Mais lelo internet echangea. Soki ofingi, tosali clash te, baotalo te, à moins que oyo ya bamusicien peut-être, parce que lelo bamusicien mpe bakotisa bango na bozoba na biso. Voilà, donc makambo echange, ekoma mwa ndenge. Ceque ntango yo ozosala erreur, motu to akoma na YouTube na ye, tout le monde akoma na YouTube na ye, motu to aza na besoin apropulse eloko na ye, alia mpe l'art. Yo ovandi na yo te, oye na makambo no na YouTube, soki na internet, so na réseaux sociaux, mama, ekosila te. Tala makambo bande bande semaine passé, tokende ngo 2 semaines, esila te. Sikoyo nga na otuna, boza basi ya mabala, mpo bamakambo na bino bokoti bamibali na bino, bofingani mpo Rita afingi, soki mpe afingi, soki mpe aye ye na bamakambo na ye. Mpo ngai par exemple, so nayeba, parce que makambo yango ezosurprendre nga des fois. Peut-être so naosolola na mayoyo ou so naosolola na kama nanga Mashadi ya suka moso, nabeti peut-être, naosolola ye mosusu na bamasa mosusu, par exemple na balorette Aruna ye mosusu, epamela internet eyindi, etala boye, tout ça. So nazo comprendre te, nga makambo ezalaki te. Donc ezaka ntango nayambi Ruth ou bien ndeni, en fait je comprenais pas, vu que napakolaka mpe mafuta Ruth Beauté. Neti nga Pamela, sincèrement parlant, na kozala front devant bino, bandeko na nga. Ngai na bano depuis na bano poko mafuta Ruth Beauté etikala jango osala ngai fimo le pauvre ndeke so bomona ngai naza mwa ngebu boye mafuta Ruth Beauté napakolaka mafuta mosusu te, surtout so mafuta Ruth Beauté komi na niveau ke esila, nakomaka lokola, donc nazwa yango kaka. Elelo Rita apesaka nga mafuta na ye ya ke zwa mama Pamela, pakola, parce que ngai na mwa problème ya peau, mais mafuta oyo esimbanga eza mafuta ya Ruth Beauté. Mama, nayambi moninga aye kobimisa ngai, natunaki ye baquestion. Sikoyo nde balobaka ke esalaka maka boye, esalama, c'était sans rancune, nalobaki yango eza sans polémique. Nayebi te soki ezalaki eloko moko ezalaki attendu ya ke nazozela yango mokolo akomeka nde lelo ekomi oyo tozomona oyo ya kopesaka bambongo, bafingaka, déstabilisation, eloko. Moi, je vais pas parler pour Ruth Beauté. Nga nakoyo défendre Ruth Beauté te, nga na sodani te, nakoyo telema te Mariti. Non, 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 moi je vais défendre la crème Ruth Beauté. Natala video moko, olobi awa, olobi ke ozala osalaka mafuta na yo, osalaka eloko na yo mpo crème na mpo osunga famille na yo. Mais mama, yo oyebi ke eloko na moninga azosala yango mpo asunga famille na ye, mais bacampagne ya badéstabilisation oyo, naza na video moko boye na olakisa yango parce que na charge téléphone mosusu, bokoyoka, parce que wana ezalaki video oyo Ariachou asi akabwana na Ruth Beauté. Tomona ye mpe maboko na ye ndenge ezalaki na après, parce que soki otali mpo Aria apparemment, ndenge par rapport ya barenseignement mosusu babi ke non, asala Facebook na yo, asali yango à peine. Donc oyo wana bakanga, bokende na Ariachou soki nini wana, soki je crois luyeye soki nini, boke bomona bavideo wana ezali azala na mama moko boye, Annabelle. Parce que ngai, des fois ya moko, si tu n'as rien à faire, obeta mpe tour na bapage kotala ndeka ezalaka po totalanaka, tosala semblant te, wana natalaka te, totalanaka. Ngai nde nakomobaye nanga bama baclash po totourne, on tourne en rond. En fait, ezaka ma moko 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 moko, en réalité on a rien. Yango nakoma otala na bi, eh pardon, naa na poto, nameka na intégration. Yango wana bomona des fois yango naza déconnecté. Tozalaki na conférence na téléphone, donc ezalaki ngai, mama Sese na Rit. Ah, mama, c'est Pamela boye, tout ça. Baoyebisa makambo mosusu, nazozala surpris, je savais pas, naoyeba te. O Pamela oza déconnecté, toza YouTube esinga bi. Non mais attends, nakozala wana borné te, j'ai de trucs à faire, faut naza mpe na makambo mosusu oyo eza important. Voilà, namoni niveau bazodéstabiliser commerce ya moninga. Non mais congolais, mwa moto ya mabe, eh? Congolais, congolais abomaka ndeko ne congolais wana. Tout le monde bayebi yango, na bikolo mosusu bayebi ke so olingi omona haine entre communauté, bokende mpe bacongolais, chez les congolais. Congolais akovanda boye, bani déstabilisation na eloko ya moninga, déstabilise abiki eloko wana, moto elesaka ye, eza commerce na ye, mais azodéstabilise yango kaka, azonga aza par terre. Yaya, yo moko oyebi ke eloko otiaka nde eza peeling. Video yango nazocharge téléphone en attendant nalobaka niveau bazodéstabilise. Ngai na yo défendre na nga soki mpe oui, crème wana ebebisaki yo ya, nazomona maboko no partout, maboko no mo boziki boye otiaki mpo nayebaka peeling wana. Rita atindelanga yango wana naa na Nantes, nalongo echole na ye Nantes. Rita atindelanga yango, natia, elongolaka mpena poso. Après okoma otya bacrème oyo, après elongolo banoir na bakento, elongolo banoir na bakento wana, ozongi maboko ekomi pembe. Mpo babiso oyo tozala mwa baproblème ya peau, donc faut eloko wana otiaka yango, otiaka yango mpo esokolo mpenza kua. Nga kutu reti babilo mosusu apesaka ye, mona abeta yango kara, mais nayo comprendre que oyo nakomi otia ekangi nga paa misapi. Donc nayo comprendre ke esala mpona moi bapose ekanga mwa ndambo, nameka na kotia yango mpo ebongisanga, mpo napakola nga mafuta normal kaka mafuta na opakola ebongisanga maboko, ebongisi nga ekomi. Voilà, mais après nayo comprendre ke te, faut natia yango mpo tabi mapame nasala yango. Nga na oyebisa yango, campagne ya déstabilisation na commerce ya moninga, modèle oyo bosala wana, bobanga ta Nzambe te. Bon, ok, Aria, olobi ke mafuta Riti Bote ebebisa yo. Mafuta Riti Bote, natala ye même bandeko na mosusu basala bavideo ya des autres, balobi mpe bien. Baoyo mosusu oyo baleka na oyo balobi ke mafuta Riti ebebisa, baleka mpe. Nga na koyamba bino, nga na koyamba bino, na otya numero na ngai na likolo ya émission oyo ya live oyo, bobenga nga, na koyamba bino. Loba mpena mafuta Riti Bote, bombata coke. Ata ata mafuta molangi ya pamba oyo opakola ebebisa yo. Non, ça fait de trop, eleki. Botika mwana bato asala mosala na ye ko, bandeko. Botika ye ateka biloko na ye, asungaka famille na ye. Nga bamakambo na bango bakofinga na bamama, batata, bamibali wana, franchement balekui etali nga te. Rita mokolo, Ariacho aza mokolo, bango mibale babota bana misato misato, bana mama bana et puis bana bamabimibali. Zela non, natuna nono, sikoyo bino bobala, napesa exemple moko. Nga to nazalaka na ex na ngai na Nantes, eh? Nga to naza na ex na ngai na Nantes. Nga Pamela, ti bonomona nga bazofinga nga, na omfongola monoko na oloba te, mpo oloba na ndeni, mpo koko deja so aza na bino omo so omeki betika boye, soki omeki obanda na ndeni okoma mazoba. Koko mpe nabuka, mpo tozala bakini wana, mwa baguerre ezalaka mpe boye, oleka mpo olobi, olobi no sans kuta obanga bino boyebi. Mais toya bapoto, bokoma ya place mona mutu alingi okutu na buzoba na te, mpo ampleur ya internet eza beaucoup plus na mikili. Aomona siko ampleur yango. Pamela Shekola, bozalaka nde boye. Sikoyo ekomi ke baoclashe yo, aloba no so meki oloba ye, oloba nini? Nga na ocomprendre te. Mibali boza na bango, koma bakopermettre bino boleka na bainternet, bosala na badroit de réponse wana, bacope na bino te. Rite Beauté, yo oza commerce, commerçante. Ariachou, yo oza soki comment nini, soki comédienne. Yaya, boyo okota na macronifoti ndeni oyo cope na bino te, yaya. Et puis likolo nango boya basa mabala. Sikoyo baexemple bopesa biso eza nini? Mpo biso nao tobali te. Déjà nono oleka, oyobana ofinga, oleka osala droit de réponse, ozwi mpe mbongo, opesi bato bafingela motu. Yaya, mobali no mpe aza wana, aomona alobi mpe eloo te. Bamibali na bino baza wana mpona kotya mpe na Rite, parce que Rite yo mpo oza na kati. Tali bakomofingela bino bamibali. Natali levi moko afi moko babandi ofinga mobali Ariachu lokwaso, eloko nini? Noki mawa oyo mosusu mpe kuna mosusu abandi afingi mobali Arita lokwa eloko mosusu. Sikoyo likolo yango bozwa nini? Likolo yango mpo bosala nini? Nga lingana, en fait, moi je voulais savoir, nyonso bosala eza kaka mpona nini? Mpo nga nayebi, nasali analyse na nga tant que motu, tant que quelqu'un qui réfléchit. Lokola motu azo réfléchir na likolo nango na mamo nyonso ezotourne, motu azozala déstabilise eza Ruth Beauté, parce que jusque là natika omona Ruth Beauté atika koleka te, asali live moko boye to eloko moko boye, alobi ke mpo Ariachu ozoteka mafuta, soki Aria Irachu, soki na je sais pas, j'ai vu ça na bavideo na yo, parce que na meka natala. Nga azalaka bongo, nga na journaliste investisseur, soki investigation, eh. Donc nakolekala te, naleka kaka boye no, faut natala mpo nazala na mwa eloko nini nakoya koloba devant les gens qui me regardent. Natali babiloko no, mama, natali, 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 namoni, natikala komona esika Rite Bota afingi yo te, natika komona esika. Donc en fait, je me suis dit, pourquoi kodéstabiliser commerce ya moninga? Yaya, ntango okoma par mafuta ya Rite Beauté, moi je te regardais, obongai makasi. Moi j'allais voulu ole okomisa yango rando, bokomisa eloko ya guerre. Mafuta na ngai eza bien, mpo yaya, toyebaka eloko moko, à part biso bato, il y a un Dieu qui est là, oyo atalaka. Omoni Nzambe, bato bayebaka te. Tu sais, il y a des gens qui ne parlent pas, il y a des gens. Moi je défends pas Rite Beauté parce qu'il n'y a pas lobby. Naloba par rapport ya kozala, naza un peu véridique, kosala la part de choses. Soki makambo oyo ozoloba eza ya solo, yaya, oza koti mpe na monde yango ya mamafuta, parce que osala bacommerce, tu vas propulser. Mais soki eza ya solo te, yo oza moto osambelaka, Rut asambelaka, biso tout otala, il y a des gens qui prient, bamisu mpe baza nango, moto aza na religion na ye. Oui, ya nkolo motema. Ruti mpe alobi trop, naokotele te. Nga kutu nayebisaki nga bi pourquoi okesala badroit de réponse? Fallait pas, il faut se taire, parce que nga nayebisaki déjà na début, nga bi Ruth, tu vois tout ce qui se passe, nyonso nyonso eza po badéstabiliser cop. Non, moi j'étais étonné, stupéfait de voir Ruth Bota kotina bama balive, baotuni baquestion. Yaya, osamba mpo ya nini? Christelle Kabeya Mobutu, mama, nga nazalaka moni babiloko bosala oyo, nous tous on est passé par là. Biso tout toleka wana. Neti ngai Pamela oyo nazalaka ndenge ngai nalinga so na na raison. Nakokoma zoba ya mutu, nakokoma kizengi ya mutu kapa ndima nga ke naza mwana malamu, naza mwana mabe te, ngai nasalaki yango te. Mais après koyoka bato, bato esenga bi kosambaka te. Eloko esalaka ke tosamba bongo eza kolinga bato. Tu aimes tellement le gens, tu aimes tellement la personne, olingi te mabe contre ma, olingi kaka ke bayoka yo, bandima yo ke oza mutu mabe te. A force ya koluka kozala bato mabe, kozala mutu malamu, bato nyonso baboyi na bango, balingi na bango te ke yoza oyo ozoloba wana, babimiso mutu mabe osala nini. Et c'est par là que tokóma bazoba. Mais en réalité on n'est pas de voilà. Ok samba pourquoi? Yo moto opesi porte d'entrée lelo ba ba déstabiliser mafuta na yo. Non lakisa bino vidéo moko boye, bozala wana pardon. Naolakisa bino video moko boye ya naolakisa bino video moko boye botala. Eza video nasengaki batindela nga. Merci beaucoup à Bijou Mouleba, motema maître Pagui Tigo. Voilà. Naolakisa bino video moko bomona. Bomona nanu Ariachou ndenge banosa. Po ndoloba po Ariachou birito tiki nga likolo ya nzete. Bomona maboko na ndenge ezalaki bien. Bomona maboko na ndenge ezalaki bien. Tozala franc, tozala clair. Mona mona nyonso eleka eza mpona kodéstabiliser commerce ya Ruth Beauté. La pauvre azoluka vie na ye, abokolaka bandeko na ye, boyebi yango bino mo boleka boloba. Eh, ozoleka yaya. Yo mo pa na motema na yo ovandi olobi ke eloko na osala oyo eza mpona déstabiliser moninga bwana mitema nga na okoka te. Surtout eloko yo babe kosala motu mabe. En tout cas, il faut ezalaka domaine na motu. Po nde tozala na internet atoyebana ya bato mosusu bafingaka bango soit na kati na bango ba bato mabe te. Kapo abima yuma te na internet akoti mpe kaka na reti mais na ofinga. Mais so ovandi nde boye motu malamu. Fi moko bien asololaka mpe bien. Misusu mpe bayaka na ba internet awa nde bomonake nde mpe azalaka. Mutu na mutu aza na makambo na ye, mutu na mutu aza na position na ye. Na internet oyo. Bwa basi ya mabala, bopesa biso exemple ni biso bato bali te. Exemple ni bopesa biso. Mama Ruth Beauté, nga na yamba Ruth awa. Nga mutu na yamba Ruth na télé awa na live. Na yambi ye na bano poser ba question. C'était ça rancune. D'abord conception émission oyo ezali conception émission oyo eza mon histoire. Conception ezali eloko ni esala ko pasi. Alobi eloko esalaka epasi. Par rapport ya commerce na ye ndenge balingi ba déstabiliser ndenge baloba likolo nango après bafingaki yo te. Ekomi na niveau ndeni. Bokomi ntina ba niveau ya kofingisa ba mibali na bino. Likolo ba bêtise mamo ezanga ntina likolo luka ba galon. Lokumu. Na otika te ti na kosala boye. Rito, fallait pas que ça ba live okoko ça ok non ça il fallait pas. Nga na yebaki te so na yeba na nga na pekisa yo. Il fallait pas que ça là parce que yo moto pesi porte d'entrée tani bazo déstabiliser cop na yo. Lelo. Ngai na yebi ke mafuta no ya bien. Osala mafuta kitoko makasi. Osala mafuta kitoko nga na pakola yango. Ti bomona nga na ngala boye Ruth Beauté. Ruth Beauté. Bokomi tina ba niveau kobimisa. Nzala kobimisa ba yango yango système ekomi kobimisa ka ba secret na ba internet o. Eraka nini o? Eza nini? Sikoyo après avoir bobimisa ni ba secret. Bobimisa ni ba secret na bino bino boyebana bosola tant que ba camarades. O kuna ke mama bokilo na ye, o kuna soki ndenge nini na yebi te. Après sikoyo tosala nini? Non, là, c'est une vidéo moko boye. Téléphone, il y a un peu de problème, mais bon, après, je vais voir. Bon, mon Tomona nanu video oyo. Oyo Ariachou aolakisa azoloba Rit otiki ngai likolo zela. J'ai quand même des gens babengi nga pas mal de gens. Ah Pamela mafuta ne ezalaka mabe tala te atiaki peeling. Omoni ndenge aziki wana babenga yango peeling. Ouais. Moi, Shadia Soukaza. Natindelaki ye video, voilà, elle est là. Natina ye video yango ya telefone ezala kokoso moko na yebisi bino natina ya video epa na ye pour que na voilà. Mais après, je sais pas soki boyoka. Nayebi te soki boyoka. Eza video, eza telefone moko ekufa, hein. Natina ye parce que nga na na telefone moko. Yoka. Bozala tozonga nanu, tozonga na video mosusu. Tomeka na kotala nanu eloko, hein, video. En tout cas, video bomona ndeko na biso Ayasho azali maboko bien. Wana asi bakabona déjà na Rita. Yaya peeling wana osombaki yango ye moko osali bokeka bokende na page na ye oyo ekangama. Bokende na page. Boyoka. Na na problème ya téléphone donc bokeka na page ya Rit Beauté bomona côté moko azoloba lobi côté moko ye nasali déjà 33 minutes na mena osala 30 minutes. Côté moko azoloba billet azali na mama na ben je pense natali video wana butu mobimba. Batuni babi ah maboko eziki boye mpona nini bokende bokota kaka na Ariachou soki luye je pense Ariachou TV babilo mwa bongo parce que hier j'ai pris vraiment du temps na benga même Rit na binga na osala live nazo défendre kaka mafuta na yo mamu na bino bosala buzoba na natali tali tali yango natuni même lobi ngai mais comment okoki eza live batuni yo baquestion okoma oluka obengaka soki banda bandeko soki ya mobali ya Yesu yo mpe ayobaki mais c'est quoi ça boza basi ya mabala bino nde fo bozala baexemplaire bino nde fo bopesa bato baexemple nga pa Pamela ko j'ai passé du temps à être avec un homme à côté ya kozala ne place moko nga ti bano omona nga baofinga nga na okanga monoko motema ezovima nga lokwa goitre bomona mo gorge mposa naloba moya oloba eza te mpo mobali alingi te mais vous vous avez de vos hommes oyo babali bino kutu légalement mais comment ils arrivent ba ya kokanga bino ntina niveau bana ofingela bino bamibali boye bokoma obimisa okunda nabi e bose calme nano bose calme bozala lokola basa mabala bamama na biso bazalaka obikala biso toyebaka ke soki oza na obali ata so ozali na vie bacamarade soki obali otiki yango otiki yango et c'était automatique bamama biso bazalaka exemplaire mais lelo na comprendre génération ote mwasi basa mabala balokola basa mabala te mwasi libala oleka na baklasse azofinga na babétise omoni na ano na mosapi mazofinga bo mobali na yo opesa valeur ta bokomisa mibali na bino lokola bapapier surtout basi ya poto bokomisa mibali na bino lokola bakizengi mibali bakoma sans valeur mobali akoka kolobela mwasi te so mwasi aza na besoin asala likambo na kosala soki mwasi aza na besoin asala likambo na kosala moto apekisa aza te bokomisi na niveau ya kofingisa ba innocent ya bato ya mibali na bino pourquoi parce que bokoti na vie ya baklasse na bino nga mamu na bino etali nga te moi je m'en fous bocontinue bofingana mais botika mafuta ya Ruth Beauté la meuf elle fait bien son travail elle fait bien asalaka bacrème ne kitoko bato bacontinue mafuta ya Ruth Beauté so botiki après etali yo bocontinue kosomba mafuta ya Ruth Beauté Ruth Beauté asala mafuta ne bien aobundabunda toye poto toyoluka bavi na biso yaya toye poto toye via moluka toye poto toye poto se stabiliser totiki bafamille na kini moninga ye poto ayoluka vi ne mama papa bandeko ne bana kisasa soki na braza je sais pas parce que Rita ambuluba mafuta na moto esungaka famille efunga esungaka mama na ye ezosunga papa na ye arrêtez de déstabiliser bodéstabiliser mosala moninga c'est pas bon campagne oyo bosala eza makasi et puis bato baoyoka bino au moment boyebi ke bokosa botika eloko ya moninga ko. Tozala na bolingo. Congolais faut tolingana. Bato mosusu bayebi, bacommunauté mosusu bayebi biso. Bino so omona bacamerounais, baivoirien balekani, baofingana bango, basala bavlog bango, basalaka babuzz. Ezalaka na motema te, ezala na haine te lokola biso bacongolais. Congolais mpena kovanda bo aleki ye mpena nini, olekela ye, il faut nasilisa ye. A ezala sans pardon. Internet oyo ya biso ya bacongolais, c'est sans pardon. Ongo mpe moto ofingo mpena, donc asilisi mpena, ozala te asisi mpe. Merci, eh? Je pense que bozalaki ebele. Like, like. Pourquoi tokodéstabiliser moninga? Ete asala mosala, asala mafuta ne kitoko. Nga apakola yango ata mokolo moko nazika te. Nazomona maboko ezotambola mokili mobimba kaka mpona kodéstabiliser moninga. Yaya, tokende na baeglise ya momo, babenga yango temps moko boye yo na Nzambe, conscience, ata Saint Esprit oyo atristaka wana eza te. Yake ntongo naosala eloko oyo te, nasala yango trop te, natya na se. Ngambo nayamba Rite awa, natuna ye baquestion, adéfenda par rapport à eloko na ye. C'était pas pour déstabiliser quelconque, ezalaki mpona kofinga mpe motu te, parce que ngai nazoyeba jour wana ntongo naosala live na bando oyamba bato, bato bazopesa batémoignage ya bien. Ngo pa mama mosu, nga mpenza nazalaka mabe. Mandeko, bomoni bafoto Rita atiaka wana, eza ya lokuta te, c'est vrai, asala mosala ne bien. Alors arrêtez de déstabiliser. Bozodéstabiliser moninga, ekomi ebele, bosala yango trop, c'est pas bon. Moninga azosala eloko na ye mpo asunga famille na ye. So bofinga Rita, bofinga ata ye, me botika ata commerce na ye. Ase sauvaka, asungaka mpe famille nde toye poto, aye oluka vie na ye. Lelo cope na ye bana. Moi, je connais la meuf, annonce ya mafuta te, akoti na monde ya mafuta, akoti na cope ya mafuta, lelo esimbi, epesi mpe makambo yango wana na vie. So boya bacamarade, bomoniki ezosimba te, batikaka, otika dans le miable. Nga na ocomprendre te ya bino eza nini. Ezalaka bomelanaka makila, kokabola yango, bokoki yango te. Mpo nga nayebi art ya chou, ntongo osalaki live ezalaka année passée na 2020, lelo un an je pense. Mo mama ngo esila te ndeni banda bosala live nati lelo, yango kaka nde continuaka. Nazika e nasala bo lelo oziki suti eza pe te. Yaya, soki peut-être Rite azoleka, azoloba, eza parce que yo olobaki tika. Et puis Rite, kanga mpe na monoko, ovanda na onie, kanga monoko, ovanda nanu nie, calme toi e oleka beze eumela nango te. Un mois kaka eleki nango, parce que soki olobi, yeba koluka aluka se défendre. Ah, ya shu mpe so mpe alobi, yo mpe Rite okokoka te, parce que moto amona moto aza te. Internet ezala motu te, aza likolo ya motu keno motu moso aye alobi, bato bakanga minoko. Biso baoso tone koloba te, c'est parce que on avait des gens à nos côtés ya que azopekisa, ozoba non, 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 tu te tais. Et après eloko yango mpe ekota tellement na motu, otali mpe mo baleki, naleka na ofinga mpo nazwa nini? Mpongo namona ngai utilité na te yake naleka na bano ofinga motu mpo esalanga nini? Epesanga nini? Ça me donne quoi? Ekoapportele nga nini? Mpo baréputation déjà ezala no kebakeba. Ata ovandi, ata oza na motu, moto amona une grande dame, amona fille moko boye respectueuse, mais après ezozala kaka so ndenge nini. Donc nayebi te, topesaka oyo toza nango parce que toza na choix te. Alors arrêtez kobebisa réputation moninga, mosala eloko moninga azosala eleki. Nalali, nalamuki, video Reti bote azikisaka ye. Reti bote, bokomi ntina niveau ya kobimisa. Non, congolais, ngai nazwi video na nga, natie na TikTok na nga. Pamela Shekola, tala maboko no eza mwindu. Ngai naopakola mafuta oyo, crème oyo, crème oyo naopakola eza mafuta na bandi oyo ya 2 jours. Naziki so namoni, bomoni noir susu ekomi makasi. Donc naza ozika ye tabi na nga oziki, donc naza ozika mpenza kua ba noir bomoni eza, naza ozika. Donc ozika wana après ekolongwa. Asala mosani bien. Bokomozwa, bozwa pena, bozwa pena bataka mpona kodéstabiliser moninga bwa mitema. Eh, nga naa nanga warrior te, naa mpe mutu te soki soda ya Rite Beauté mpona kodéfendre ye. Donc ce que j'avais à dire, je pense que ezala côté ya art ya nga nasalaki live oyo, émission oyo. Nalobaki yango meme na bino, meme ba Ariachou, nayebisaki yo soki oza na besoin oleka, viens tu vas passer au démentir. Nga nasalaki live oyo te mpo peut-être nariti te mpo ekoma na baniveau oyo non. Boza na bamakambo na bino, bobanda baguerre na bino, bobanda banda kala. Bobanda banda banda kala. Bosili déjà esili, moto moto asala makambo na ye. Yo zala na kona yo, Rita mpe zala na kona yo, camarade mpe nsima te, bozala mpe mboka moko te. Bokabona kaka, bosi bokaboni esili. Moto moto asala makambo na asala cope na ye. Mais ya kodestabiliser eloko ya moninga là c'est pas bon. Eleki. Mafuta Rita yaka bien. Nga Pamela Shekola, na confirme yango. Nazoloba ngo à haute voix. Mafuta Rita ezikisaka te. Soki elingi bando ozikisa ba biso ba Pamela nde tozika. Soki omona biso mwa elongi boye, mpo nga nalinga natela mpe ya ngbaa te, mpo na mwindu de nature. De nature nazalaka chocolat marron. Hein? Bongo ti. Donc naza mpe pembe te, donc nalinga nazalaka mwa teint clair na nga boye, natie fond de teint na nga evandi, nazwa mwa makolo na nga eza mwa pembe, voilà c'est bon. Napakola métissé na nga kano kitoko eleki swabala. Napakola mafuta na nga, nazwi savon na nga ya métissé. Voilà, lelo na motia mafuta na nga ba crème ya quinto, c'est bon. Arrêtez de venir ko déstabiliser moninga, moninga azoluka vie na ye, toye poto toye oluka. Toye poto biso nyonso toye koluka, botika moninga, bozo déstabiliser campagne ya makasi. Campagne ya eza makasi. Il y a des gens bazo croire, mais en réalité c'est faux. Tala ba niveau bokomi bofingisi mibali na bino, bokomi na bino Rita pe kuna komi pe kuna pe Ariachou, mais boza ndeni bo basa mabala ti. Eh, biso ko tovanda mabala ba mabalaka biso te mais eya makambo mosusu oza droit osala te, ba limite eza. Mais bino ba limite boleki kutu na ba célibataire. Po y a des célibataires baleka nde bino boleka na ba internet na te boloba mambo boloba. Nde na oloba boye na mitala na otala ba commentaire na bino te. Po na omona daya ba buzoba moko ezokomama na yo bloqué. Na mitala kaka boye. Yango internet ekoma justice. Eh, ekomaka likambo ke inde totala awa. Soko omeli mai te ko oye na internet oyo kotia makambo no ya une semaine na ya yo bakopesa pena ba bonus. Bakopesa elo pena na ba bonus eh. Niveau kozwa ba live. Po mutu nyonso amoluka kwanga na ye na ninga YouTube na ye. Et puis eza rare bato wana baka na ba YouTube. Ah na Facebook ato amokie. Po Facebook efutaka mwa kokoso. Mais YouTube, live ezaka kuna. Likolo nango mibali na bino bosambwa, bofingama, likolo ba buzoba na bino. Basi na bango. Oyo kuna ya Rita babimisi soki bafingi ya Ariachou kuna namoni ba ba mama bana basi ya mabala e bozala ba exemplaire, bosa soni. Eh! Yo mpe oza mobali no oleki mpe bando ofinga botala mibali na mitema eh? Mibali yango bana mitema en tout cas. Namo basenga demande, nasenga demande. So osenga demande na loyenge. Internet eza église te, internet eza église te na nini? Internet eza église te na ba célibataire. Internet eza église te na ba marié te. Il faut faire la part de choses. Internet eza église te na ba célibataire. Finga non nous vivons, amour pembe. Mère, mère de jumelles. Bonsoir ma chérie. Bijou Molebar. En direct d'Angleterre. Salozonga. Donc ma maître Padi Tigo. Babi Fernand Boga na Masha Diasuka, Mifika Belo. Voilà, je signale à tout le monde. Voilà. Donc, je signale à tout le monde que le 23 novembre, le 23, le 23, le 23 octobre, Félix Wazekwa, mon monstre d'amour, à Lyon, en bêta concert. Je signale à tout le monde, je demande à tout le monde, vous allez brancher. Je signale à tout le monde que le 23 octobre, Félix Wazekwa, le 13 novembre, le grand maestro Fabregas akozala awa na kati ya Lyon. Donc, kala mingi ta le 23 octobre, bosomba soma déjà billet eza na plateforme nyonso na ba Fnac partout, bosomba billet. Donc le 23 octobre oyo, voilà, moko bongo abeta concert quoi. Voilà, je nayebisa bino botala maboko na nga, bomoni eza ti naziki napakola oyo naziki na biso maboko na okango moto naziki. Bopesanga kaka bajour, bopesanga bajour. Nga mpena na s'impliquer na mama Ruth Beauté. Nga parfois nakoma ngba kaka bino bobanga makambo te, niveau na obwakama na poso bomona yango te. Nzambe, Congolais, tikaki ndoki ko. Nzambe na ngai, bomona nde naza te. Nga akoma boye te. Okutu na ya oyinda natie kutu fond de teint naototela modele nakoma pembe mpona nosala biso na nosala batana natelaki bonga. Bomona so topako mafuta ya Ruth Beauté te, napakola so ya nani? Nzambe. Donc napakola crème oyo na bakento na nga yango, bomoni ekomi so mwindu makasi. Donc naziki, bopesanga kaka bajour, bopesanga kaka bajour, comme ça boko bomona nini na nkoma. Voilà. Merci beaucoup. Donc, bon, continue. Bato basoma mafuta Ruth Beauté. Bon, continue. Eh, Rita longolaka ba tampon tala. No mosanga na mwana wana. Yango eloko malamu ezalaka kaka toujours combattu. Eh, Ruth Beauté. Ruth Beauté, nga na na problème mafuta na poto na pakola, nga na pakola Carolite. So na pakoli Carolite nakomaka mwindu. Nakomaka mwindu. Nakomaka mwindu. Mais to na bandoko mafuta Ruth Beauté, eyebi Ruth Beauté, mafuta eza azopakoli na nzoto, osanti baport ya nzoto oyo ekota mopepe, ezopesa mopepe, Ezokotisa mopepe. Donc nayebi te quoi. En tout cas mama, il faut kosambela mpe mingi. So ozosala commerce na yo, ozomata, faut kosambelaka mingi po combat okozwa yango kaka place ozosala na niveau ya baréseau social oyo ekomi oyo. Voilà, je dis à tout le monde que mafuta yango oyo, oyo ya maboko banzaka na wana tie te, nalongolaki mafuta yango oyo, crème ya maboko. Bomoni maboko na nga ndenge eza. Donc nazobopesa yango kaka bajour, bomona. Donc naotraite maboko bakento na ngai, naotraite nde bokomi mwindu. Bomoni ekomi su mwindu boye. Donc c'est que mwindu oyo après kolongwa. Donc mwindu eza na bongo, ekomi mwindu boye, après ekolongwa. Voilà, crème yango, yango oyo, crème ya maboko, ya misapi, ya bakento. Soki oza besoin, bocontacte Ruth Beauté, bokosomba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali. JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.